kaka ndenge na yebisaki bino libota na Nzambe bana monde entier chaîne eza kaka moko nalingi to s'abonner biso nyonso na Kilongo TV. Oh Kilongo TV bino ba ebolula journal botala makamuni nezoleka na mboka na yo bino ba ebolula miziki. Oh miziki ya Ngiama Makanda le roi de la forêt papa chéri Jibin pia na leader Amu Fube tunango kotala ye wapi bino ba ebolula ba prédication ba mate ya pasteur Lité ya Kanda okotala nga na Kilongo TV na zoloba bien Kilongo TV yenda kangi masolo Kilongo TV chaîne moko oto tikali nango Kilongo TV oya koboya Kilongo TV na zoloba bien na zo chama ina munoko te yaya façon na ko papolela ye akolapa bana na Nzambe baseli ya Nzambe mutu nyonso mwana muke mukolo papa mama yo muto lula chaîne ya kitoko Kilongo TV yango yo s'abonner mbangu mbangu poete otala biloko ya kitoko boniko ekomi nini yango yo oko s'abonner yo oya mutu munene oko s'abonner na Kilongo TV yo na yebisi yo na banti to yokani. Merci. Bonjour nos chers téléspectateurs de www.Kilongo TV et bienvenue dans votre émission 100% Star présentée par Niclette Tangwala Surnaturel. Comme d'habitude sur ces plateaux, je ne suis pas seule, je suis accompagnée avec deux leaders du groupe Temps des leaders. Ensemble avec Etolo Bela Makambo et vraiment groupe Temps de leaders. Sans plus tarder, je reçois pour vous les leaders. Bonjour Président. Bonjour Maman Niclette. Je suis présentée Balandina Biso Banibaeba Ozana ni Kombono Nani Osalani. Ouais. Mbote na batu nyonso baolanda ngai na minute esika nyonso tu bozwami Spartacus Kalemba na bino yeyo leader ya groupe Temps des leaders Spartacus Kalemba je suis là. Pour na ebisa bino Temps de leaders et en a deux présidents na gauche na ngape na zana président musu soit aussi présenté. Bonjour. Oui, bonjour la surnaturelle. Je suis présenté Balandi ya Kilongo TV balingi bayeba Ozanani. Oui, c'est le leader Panthère Noire Kalema. Donc voilà. Leader Panthère Noire Kalema. Tolingi toyeba mamuke carrière na yo. Leader Kalema obanda ki wabiti lelo yo okoma président ya Temps de leader. Ah, bon. Premièrement, j'ai un long parcours et puis une longue carrière. Oh, ils ont vraiment moulai. Baebi pété. Nabandi théâtre nanga le 7 janvier 2002. On a un groupe Karioka et pas président Tatima que je sali, papa Azasko à Londres. Et puis dans salle étant mouké, naé dans on la synthèse quoi parce que Nenitz naé kokende pas président Tatuka Lombo à son âme, mon papa aussi. Les places dans salle évidemment bâton. Et après c'est là na bando les calé dans groupe et pas président nanga Zigura. Open a Simbote et pas président dans Sola. Après c'est là na pas maman de la paix donc natambolement ba groupe Listboy Fondation président la DSOB. Et puis quelques temps dans Sinar que ndé na ki kolongwa na kena président Mike la Duchesse na PCF Bambote papa na groupe les artistes ti tamoro boye na ya na fin ya 2011 na ya groupe Simba et pas président Elombe Soukari Faustin. Des places wana na ki ko récolter travail penda parce que na fandise mutu na fanda ki na zaki na besoin de apprendre. J'avais fait 5 ans au sein du groupe Simba et puis quelques temps après ndé toi qui na ki sikoyo kokota na groupe Congo et pas président Herman Kassongo en 2016. Ndé lelo je suis leader au sein de Temps des leaders. Donc voilà. En tout cas toi qui parcours na yo vraiment Eza Costo. Ba groupe Belé Belé Tamboli les et bientôt je fête 17 ans de carrière donc janvier 2019 qu'il balinga tenant fêté 17 ans de carrière donc voilà. Bon parcours non vraiment Eza Costo Tamboli na ba groupe Belé ni bando sala qui olonga na ba groupe wana et puis les lots au salaton de leader ni sala qui vraiment et pour ça qui olongwa en plus aux sala qui est pas président oyo Kassongo aza jeune leader mo wa solo là bien. D'abord, je salis mon papa Herman Kassongo avec beaucoup de respect. Moi, mon balo a sali galelo na poto so baota la kalema boye. So na kiti na minute so bako senga orthographe. Donc merci papa, na nyonso sali pour nanga, na kobo sanara jamais je suis reconnaissant. Donc kolonga longa ba groupe, tant sous ces ala qui volonté té. Mais il y a tant de choses où c'est passé dans le groupe théâtral où biso mo artiste toyé bien moi ça un peu privé.
Donc so na bika na longwa ki apona boy na longwa ki apona boy d'abord nga objectif na nga pe pour ça na ngezaki na kota groupe Simba depuis bon moi na banda bana jouer pembeni elombe na banda pe koya mais tellement que j'étais pas encore diplômé tellement que nazaki na mwana muke au groupe Simba na ba critères na bango ya ba artiste ba ponaka nde e bande ko Simba te tango ngekoki na moni non je dois maintenant quitter le groupe les artistes il y a président Mike Lachess nde na ke groupe Simba et c'est par là que j'étais diplômé ba ezonga et après ti na sel donc eza na ba raison mo privé ya mon miki ya makasi pendate on a été aussi et pas papa au sali 5 ans et pas président Elombe au longwe OK na groupe Congo oyo azalaki mwana et pas Elombe au longwe kuna oyo na groupe Congo nini salaki que OK groupe Congo au lieu au fond toujours na groupe ozalaki na ngo souci groupe ya rêve na depuis bon mwana bando globa non il faut na travailler na groupe Simba. Merci. Je quittais les sons du groupe Simba sans problème. Juste que moi, je suis entre papa et moi. Et écoute, papa peut faire une suspension il y a 2 ans. Bon, le bipé tam sous na rose appelle besoin de groupe Simba. La place na que musika c'est Menaya et pas tata, donc pas Yaya. En vrai dire, Herman Kasongo c'est mon grand frère, c'est mon papa. Naya et pas papa Herman Kasongo. Na fanda parce que Congo est Simba. Donc na fanda wana mota muke. Ceux qui sont dans le groupe Simba babenga ya kozonga ou soit suspension sili na zongi mais natala ki bon et pas ya zapeka pas donc ezaka ndako ba parents quoi donc na fanda na ngape na groupe Congo ndé siko na esa la ton de leader na on a ozongolé simana ya madame président mususu pe se présenter président ngina ye ba carrière non artistique ko banda de théâtre na année nini et na ba groupe nini ti lelo comme vraiment président et temps de leader. Ouais, merci la surnaturelle. Ngana parcours moi dans un peu costaud makasité parce que je pas y à fréquenter beaucoup de groupes mais na débuté carrière en 2009 na ba groupe ka ya balabala ya cité moi ya ka sangisa tout ça to pusa mambo ke liboso na débuté carrière na groupe wana tellement j'étais amateur na musala ngo na yebaki lokote na ndo bunda na moi maele nzamba pesanga na vie. Et puis en 2010, j'ai créé groupe Le Mineur avec mon ami Boteke que je salue. J'ai créé groupe Le Mineur. Dans le groupe Le Mineur, j'ai vendu Kitty 2016, groupe Le Mineur. 2015 fin, groupe Le Mineur est au Koufa. Pour na ba maman bezaki zaki na Katiwana. Ndé na ko ya groupe Congo na 2016. Un groupe Congo na 2016. Na ko le groupe na nga ya Liboso. Na travaillé à Mounene et za groupe Congo pembeni ya président Herman Kasongo que je salue mon daddy. Na groupe Congo na sali 3 ans. 3 ans. Bon. Tilelo zaka na groupe Congo. To longwe déjà. Ndé na longwe groupe Congo na sali temps de leader. Veut dire na longwe non chez le parent. Na zongi non na bunda pe non na ba propre fort na ngamoro. Na bota yanga pe bana ndengo mona olongwe chez les parents au sala groupe na yo ce que tolandi pe carrière no bien bo sala ka déjà groupe mo boye et Simba te e ko panzana bo créer tant de leader bozo banga te et Simba te e panzana pe ndenge o wana e panzana ki na sepeli na question na yo oyo wana to sala ka te zalaka groupe ya moto asalaki nga na yaki to tsaka mingete tellement naki na mamlanga ya osala tellement naki na ba ambition nga mususu ba objectif nga mususu na ndo luka na vie j'avais pas le choix tango simbité nga na kata ina tika ibango tant na tiki bango ba continuer et puis par après groupe ngo yo kufa ndé tant groupe Congo fungomaki na yaki na vanda na nga au sein du groupe Congo pemena na président Herman Kasongo aza papa ponanga Herman Kasongo o aza papa pona yo jeune leader moko atsa musala na bien a solo la bien mais vous préférez pour quitter pour ça la groupe le temps de leader ni ne sali ke olongo na saint ya groupe ni Congo so pena na vandi batu ba olanda ngai na lobi ke Herman Kasongo azaki mabe na ngai c'est que nous allons lokuta nous allons un grand donc Herman Kasongo atikala ozala mabe na ngate Herman Kasongo azala papa ponanga il m'a montré l'amour so lelo naza Spartacus hein eza pona Herman Kasongo so lelo batu ba yebi Spartacus eza pona Herman Kasongo
Herman Kasonga salinga artiste était ma salinga star. Si aujourd'hui je suis ce que je suis aujourd'hui, nazo mwambati ya olia ezapona Herman Kasonga. Mais beat to cause ya de part na ngai na groupe Congo. Izanango elo mo ya grave, tezango ba raison mo personnel ndeka masa nanga kale ma panthère auto loba. Yana ba bilo mo mkimki nga ba bengana ngande na Congo. Dadi avanda pe na bengi na téléphone à partir à lelo Spartakis na bengani na groupe nanga abengana nga dadi azo bate afandika alali ala muki asa bengi no na bengani na groupe nanga donc il y a cause mo boyo sala ke poussa ki abengano na groupe tozana posa to yeba cause wana sikoyo nga na vi nanga mobimba so na sala président man ba mabe ekoza ba libe moko na salango ezanini na nyongela na motema na silika na motema aki muto na ko silika te mais na sa motema na siliki malgré na laksa ke boete aza penza mbete ayeba ki osiliki na sa motema yango na mabe consciemment na mabe na sala yango na mais kolongo ya groupe Congo na zana motif mote na salaki oyo nga na yoka keza ba bi Spartakis azoya esute na répétition mais babosani ke moni parler na soko sa musala yo mona parler na o ezande musuna otiki bato mususu basalela o makambo donc bato batikalaki ba omosa shit ya bato gloire na bango or que ba okepa ite ato sali shit à Spartakis gloire na Spartakis reste Spartakis yo poza yo muna mutana mamuna e muna mutablo nzoto na e Herman Kasongo nous disait toujours la force qui va m'arrêter n'existe pas donc la force est arrêter Spartakis c'est qu'exista jamais na molimo naza molimo koyoka yo koloba onti kozana regret mo boye ndenge babengana na groupe Congo regret ya makasi personnellement na mona ngo humiliation rien n'empêché tangu dadi na nga yoki mabe ya mwana ye ate ya mwana comme abanda osala ngo banda kala mais pasi na nga ezalaki dadi ayoki mabe ya mwana ye en direct à Canada benga na téléphone en pleine répétition Spartakis na bengani na groupe mais abosani ke chef mom tapesa nga punition mom boyango sala ke na yakate to ba ebisa ete pa ba chef ba pinisa nga chef apesi nga punition na ba sentiment na e mukolo ya na ngondo ye rep tellement na ozo punition na te na ya rep te une semaine deuxième semaine le président ko benga abengani Spartakis bon comme nga natala liboso na zonga asimate na otikala toujours la force les lions. Mon lit, mon roi tata nangai. C'est que na sa mamnanga. Yango no préféré au bendi nani Panther master to créer groupe na biso. To prouver bango que non, on est capable to zape to ko mape ba leader donc to ça la groupe na biso. Mais boy ba ki loko ba prouver ba to esimba na ngote. La surnaturelle, excusez-moi. Oui bini. To zala ba leader na katia ya batu. Vous comprenez? Déjà au sein du groupe Congo, on était des leaders. Ba leader na lobela, leader eza muto akumbaka makambo, mais leader on lobela parmi ba star au babima na groupe Congo. Spartakis Rose a deuxième star après président Herman Kasongo. Wana moni ba collègue nanga ba Naomi Bintu ba ya sima masa nanga Chite Darle ba ya ba bandi liboso mais ba yesko sima na kistar. Mais ba bimi pe ba cartonner ko le kabino bo bandaka. Ko cartonné tika Spartakis Chita za Chite bana poto penande ba vandi wana Nadine Majesté vandi amoni Spartakis ayebike wana Spartakis sans ya Congo ayebike Spartakis star à Congo molimo le roi tata nae dégâts idée à créer groupe na Congo à tant de leaders et outils et panan. Merci beaucoup. Question tuninga. Il doit créer groupe na combo attend de leader ou c'est pas Nzambe quoi. Donc biso la miki na biso là. Jamais. Nzamba fan ka boabi non, il faut créer groupe tant de leaders. Bo fante vraiment bo fanité boyokani idée bi utaka ba mutu ngoko. Bo fandi boyokani non master monde to le groupe Congo boto sala bo jamais Nzamba bi non. Les bofandi wana bo créer groupe mo bona combo il y a tant de leaders na intimité boza la franc envers moi. Merci. Envers pe banani ba landi ya kilongo TV bo ebisa bango nani o abimisa ki idée OK ya créer groupe le temps de leaders. Le problème c'est quoi? Moi je vis ensemble avec mon ami Spartakis, mon frère de tout le temps.
Voilà pourquoi j'ai dit que nous sommes les inséparables. Tofana parler, tostia couleur. Baloba pe bongo bakabwane. C'est pas grave. Totanan. On regarde regarder image au 2025, tout na bango. C'est pas grave, totanan. Mais moi je dirais une chose. Omoni tofana na parler, tostia couleur na quatre chambre. Namoni ya trop pensif na tuna bi qu'est-ce qui se passe? Abisinga bi non na penser ka ba maman boye na sabi ya na ko ebiso lo moko abisinga lo ba maintenant boye so na ebiso ngoto mseko mama be. Abisinga bi ndetini na sabi. Mengano to ba bombe. Assez ka bi opana lo bona bi parce que to ba bombe. Abisinga na ebiso bi toko sa mam na biso te atunga ndetini. C'est toko sa groupe te. Assez ka abisinga bi omone lo tuninga ofandi bozo penser nini. Na ngana biso ngo bandaka la mais ngape na otalela yo. Mais le lobby, c'est une idée où ils ont depuis Kalanamutu. C'est pas grave. Bisope toza déjà n'attend to koli, toza sur n'attend. On que idée ça na ngopo ba bengana ki na groupe Congo. Non. Et ça idée où azaki na po ba bengana ki na groupe Congo oui. Pourquoi? Parce que moi zalaki au sein ya groupe Congo. Mais a diaboliser yo asali ke olonga groupe Congo bo sala le temps des leaders. Nga longwe Congo liboso na ye. Nga longwe Congo ça fait 6 mois. Nazana parler na longwa Congo liboso na ye. Juste que to fanda ke take baya ya to koli déjà to mikolo, to tali to bi to tina ndako tata Herman Kasongo. To za pe na capacité déjà au sala ba mamususu. Donc papa pesa ki parmi bana papa pesa ba makambo ala ki sa ba makambo. Je suis aussi là. Kalema Spartaki Sazawana, Masana biso Chite Darlin Zawana. Donc il y a un droit. Place aux a Chite Darlin na peso ba mo il y a un droit ya makasi. Vous comprenez? Il y a Zarani chef T, mais soit ou à Boya Selmokina, ou à Talingate. Donc, tu fais tu créer groupe ton de leaders. Idée où tu n'es, idée où tu as gagné cannabis balé parce que ça qui n'a déjà d'autres temps, on va la passe. On a peine à proposer et puis tu fais tu vas nous le cabas comboti, tu y penser. Il y a le non. Tu as d'abord leader au sein du groupe Congo. Herman Kasongo, c'est les formateurs des leaders, les leaders de leurs leaders, les leaders des leaders. Bisosko tu as leader. Tant que tu l'as, c'est que ngonga la biso sanini ekoki donc ngonga ya ba leader et voilà pourquoi le groupe se nomme le temps des leaders. Est-ce que le président Herman Kasongo est au courant que bana nae basali groupe le temps de leader pour Aza président ya ba jeune leader aye bien est-ce que boza ba membre ya association ana? Ouais, na sepe na question na yo dadi soka oye bango awa. Et puis oye bango lelo ke bana ye basali wenge na bango bazwa indaku bakendo futela basa pe foyer babokola pe bana mais ko kota na kati ya association ya ba leader wana nanu te so na lo ba vérité parce que toza na biso course na mutu te toza pressé te mais to après po to ebelo ni to luka. Tout ça toujours fierté papa na biso ozala fier ya omona mwana Spartacus Kalemba autsa mingete to beta to ke liboso nde mwa banda oloba donc tout ça makambo na mesa tout ça makambo dega. On n'a pas eu le temps d'informer notre dadi parce que tolinga tout ça non makambo tout ça makambo ce qui est à l'information pour naïs à l'information mais en action. Donc cela veut dire à mon niveau déjà sur les champs à la comprendre que bana basalibo. Bon, naebi papa nanga bien koleka mutu nyonso o azana groupe na epi koleka na bato baza pembeni na ye. Naebi koleka mutu tout. Donc pour nanga azara muté mama bete. Ku tout soit mon niveau et ça le plaisir à trop parce que place azeza lokumu na ye. Carrément na bimisi bana mo ba osama makambo grave. Vous comprenez? Donc dadi o ngana ko senga tant que moi na ton premier fils. Moi na likinda les copies conformes de son père Herman Kasongo. Je me nomme Kalema Panthère et Kasongo. Donc voilà, et Benezer. Cela veut dire Molimo. Cela veut dire que Bana, Baté Mingete, yo fungwela Bana Mutema. Maramnyo so ezala bien. Et puis le coup moison ngara ipaina. Donc voilà. Ah, vous salut temps de la fête. Êtes-vous sûr que temps de leader. Êtes-vous sûr que Eko Simba et Keliboso? Il y a ma kasi parce que bénédiction tata zaki toujours force ko arrêter biso ezate yango moni o bavandi ya ba chef o tozana bango yango moni Williams Mwamba apesi biso chance yango moni yena benga Marie mwana suka
la mère de Jésus mais na âge amuke yango moni Patricia la diamant noir apesi biso chance. Vous avez un bateau pour soutenir Bino vraiment bon un soutien et ça ou que ça like groupe tant de leaders et que liboso. Soutien makasi ko da soutien moi gorgeon oye kanga pena tina kingo. Tango lobi bongo na moni vie na Benjamin Foy. Benjamin Foy Oumela na kitsa na moni bongo Fabrice Pembele la pembelisation en marche. Na moni bongo Fatou Kalema Rossi Kalema to so la mambo bien. En tout cas, nous avons besoin d'encadrer, de se retrouver ndeni. Ils ont été besoin si bana batu de faire répétition depuis tant tu pour gagner l'autre, se retrouver net na minute se retrouver ndeni. Siko moni biso toye kolongola te, toye ko bongisa mama mususu. Bana biso nde bazabe ba pe makitoko. Pour derrière nous, ils ont toujours na force. Na mo futa bango pe. Ko futa bango so na soke na futa bango na okosa yo mais ba se retrouvaka mutoyo asa makambu peut marcher bien Benjamin Foy nuance ngala benge puits d'argent veut dire yé muto soutenir Bino il y a des gars yé munene boye ba tout cas muto soutenir Bino ça yé mon côté to sola Benjamin Foy ve Naina lobelo mo même n'aurait sanga zela nano parce que non loba mabe Oumela namoni Dicombe production donc la Dicombe production merci pour na ba boro tena mai to bombati ba boro ane tena mai moi caméra DSLR déjà toi na réel na biso déjà ya makasa retraité tout temps talango en tout cas merci Dicombe production merci à trop namoni bongo lisusu na niveau Europe. Ba relation ni o bozana ngona ba leader mususu. Bon, ba relation na ba leader mususu netinga. Ba leader ona sola na bango. À part no dadi nanga. Hein? Ba leader ona sola na bango na sola na masana nga itilaire. Na sola ka na ba relation ya bien na ba ve misusu. Mais contact fena ya ba leader qui bo master tellement zalaka te tam sous ezana nango pekate tellement au komi leader sika non atana komi leader nazala déjà leader pour na botama leader na créer des groupes sika tant to créer groupe na biso te poni net na bosanité LBG LBG o pena ya ngandeko merveille ba salutation na vraiment Merveille LBG pardon ya. Azaya ya moko boye masa moko to utine loin. Merveille LBG to joana ye pas venir sur Oscar qui souhait. To jouer to utine loin mabe merveille. Mon ndetio oleka bango no so la fana. Fana yo. Fana. Le deux leader bo rassurer peuple congolais ni na théâtre au boyel biso. Pour tout le monde ba copie coller dans ba plagiat et ça ebelé na monde à théâtre. Bino bo rassurer peuple congolais. Oui, tant de leaders toyé pour na ba innovation. Toyé ko valoriser culture africaine. Veut dire toyé poto to la muselo mo bebunga itang mususu. Tant de leaders toyé na makambo sika. Koloba trombanga pasi mais batu ba découvrir biso ba comprendre que to amilimo. Batu ba comprendre que to amilimo. Batu ba comprendre que loro to ça les amakila ya tatande tambo na kati na biso. Kalema azuba formation kili kilaye sou qui s'appelle leader de l'air leader. Spartakis azuba formation est par-ci par-là au sein du groupe congolais kolise sous connaissance musu sous lelo makambo dega. Donc to rassurer que la population congolaise que ensemble na bino o bo pesa biso confiance non senga bino bo pesa biso confiance pour tous que ça bino avec intérêt bo sepela comme pas possible bo za de cité bo ban déjà tournage tous en ba préparation à tournage tous déjà en préparation à tournage to répéter déjà ba pièce o to bois que la bango kalamingi te zo ya mo kalamingi te kakawa to préparer déjà kalamingi te to zela kalamingi te to koma na 2018 tito koma na 2019. Bon, donc comme on pousse vraiment na suka émission na biso. Mot de la fin na bino. Merci. Mot de la fin, ils ont raté parce qu'il y a un succès malobate.
mais on a kolo ba ezaka moko ezake vous assure na biso parce que tozala ki pe ba spectateur tozala ki pe bana tozala ki pe ba fan totala ki tomona ki tosali nini. Moi quant à moi je vous rassure une chose, c'est notre structure, c'est tout. Vous allez comprendre qu'ensemble avec vous, tout ça, les malonga, mais naba aide nabino, naba remarque nabino, naba suggestion nabino, naba idée nabino, boti kabisote. Nous sommes encore jeunes, tout ça, naba sentiment moroboé. Mais ensemble avec vous, tout ça, les malonga, bana poto tout, bo soutenir biso, bana kin bo soutenir biso, bo za désuté. Donc bientôt la pièce arrive. Oh, to bombi on jusqu'à là ils ont combo ils ont 3 points de suspension. Donc ils ont combo lanté. Tout ce qui bino non bon mais tant vous allez comprendre de quoi nous sommes capables et en quoi nous sommes capables. Merci et puis Dadi Herman Kasongo. Mais là même Malili Fanda Kimia bana ba osara musalo l'accès bango. Donc voilà quoi. Donc voilà quoi. Président tolingi toyeba programme na bino bo répéta wapi pièce en ce qui est bimi les a diffusé na chaîne nini balandia Kilongo TV vraiment bana pour ça ba programme ya groupe le temps des leaders. Ouais la surnaturelle biso to bosser le temps des leaders to bosser to répéter na Matonge na espace Carrefour de jeunes vedi salle polyvalente Carrefour de jeunes na Matonge wana tozana chaque mardi et jeudi dans la répétition wana pièce auto préparé soto sibino place et kendele to pesa bino elengi avant bozaka bongo tangu to banda makamunde bo mona ngo place ezalela. En tout cas balance na biso ba leader bazala ki bango mote bo mona na sima na binga bana baza baloba ba pesa moi ba salutation na bango et ça là vraiment grand bien. Et puis pardon pour la clôturer, président Goupier, hein? Président Goupier. Président Goupier. Tout ça, là, pour le leader, mon président, mon wa nabanda na mbote sulega mambuga la bonjour à tous. Balenyo so balanda biso libanda mboka bonjour. Nane bilo lo baté quoi, était que chef du groupe quoi. Nasi bolandi ba président jeune bango moko bana maloba na monoko. Nga posa na ngi zakaka soutien na bino situ. Soutien na bino kaka. Nebi ke bozi la kena loba mena loba ete na bombi. Ya lo baiser belé. Ba président bango wana vraiment. Ba salutation na nga na ko pesa na Patricien Ezunga na Kacha Fredicil. Wana mamia donc salam bisiko zali na bossa inte normi impiana na Kacha Fredicil wana sumomi quoi makambezo ya mama makambezo mais bino boza na France Canada ba gires banani bino sima bondo sur la faux bino tout sima bo sur la faux makazi ne banga te makambango ezoya. Merci président. Bonjour à tous. Ngayo mwana bino mwana suka Maria Ilunga. Bambote na na pesika na ba connaissance na ganyo suminga lo bezate. Bonjour à tous. Merci bonjour landa biso na bandaku na pesi bino mbote. Kombo na Patricia Diamant Noir no lo ba mingite bo pesa biso juste ba chance et puis ba soutien na bino bo zala de suite. Et puis na pesi mbote na maman nanga zalanda ko zo landanga na za sûr et puis baninga tout so abina banda kotanga komba ko zo ngaton na lingi bino ya dega. Ouais, bonjour. Apisi ba sporteur nous ba landa biso na ba palin partout dans le monde. Groupe na bino ya ngoyo to singa aide na bino bocha maboko. Comme on a checké 12 kanyanga. Mwana ya ta de leader. Ninga ko lobeza na ngoti. Na piska mbote pa bato beba na biso tendance mokako Fabrice Fenanga Fable makambo ngoyo ya ngoyi bandi. Toki pa mama sananga balien 12 ba otala ngai. Nicolas Anelka, Babi Garçois Bilamba, Kindoki, Check.
On a vraiment ezalaki bana ya temps de leader toujours pesa totika micro pas ba président ba pesa quelques salutations na bango vraiment. Bana bazonga nchiki nzambe. Ba salutation na ngai. Pas plus de 10 personnes. Non, on a fait l'équité. Na bando pesa nanu mbote na ngana mama. Mama Brunel Bilama Ilonga. Mama ya bana. Mama Koufia Tiki Bisona Yoti. Maman de maman en direct à Montréal. Je vous salue. Famille Ilonga Mobimba. Namoni Kija Ilonga. Hein? Yonde Makambo. Babi tozela bason e ato yoka yoka to sala sala Makambo. Namoni Nadine Majesté. Patricia la Quinoise. Wana yanga ya dedans. Abisparta. Place yo ozala bisoto ozala. Donc, je vous aime trop. Je vous aime trop. Namoni Mama SK. Mama Suzy Kachuva. Moni yeso na boa kete seke na sali mabe. Arnaud de Jogo Cholo la Ching Changa Yunga. Yanga ya dedans. Je vous aime tous ba fan tout bolinga Spartacus Kalemba boza tellement ébélé. Moi boa boa bino zato mo ndenga asina ndenga natika. Donc je vous aime beaucoup parce que bino bo pesa Spartacus confiance et puis boza décidé. Bo continuer Spartacus na bino Congo. Kizenga famille les plus oba de sa génération, je suis là. Ngande kizenga famille. Les plus bas de ma génération, je vous aime beaucoup. Leader Panthère Noire. Merci beaucoup. D'abord, Yézang a raté. Maman Brunel Bilama Ilonga, depuis Canada, Montréal, là, donc à Pemena Kimia, Bana Baza, Baosara Baboulou, Papa Lakissa. Mon président Herman Kassongo, Dadi, Ebenezer Molimo, Molimo le gourou. Souzina Oyeyo. Panthère Noire, Molimo, Ebenezer. Et puis, je salue mon vieux Benjamin Foua, le producteur le plus près. Dicombe Production, Jessica Bianga, Tomoni Patricia Quinoa. Namoni Bongo, Fabrice Pembele, la pembelisation en marche. Fabrice Pembele, la pembelisation en marche. Namoni Christian Tumba Aoui. Nasuka pe Pesimba, mon numéro, au bas contacter Bino. Bien sûr. Namoni Nathalie Kamenga. Namoni Nathalie Kamenga, après Nathalie Kamenga, namoni bongo na niveau ya Belgique, Fatou Kalema, Rossi Kalema, Mira Kalema, Maître Force Patrick Matondo, Maître Botamba, Boumela, Talarabino, numéro na biso po bozwa biso eza 082 plus 243 0422 plus 283 82 40 96 830 plus 243 82 40 96 830. Pour nous qui ça, ceux qui n'ont l'équipe n'a pas ces mots, c'était ce qui a dans aventurier. Viens Justin depuis Chine, viens Justin yaba chinois. Donc avec Justin yaba chinois, merci pour notre matériel. Tous les langues kaka, si on a gagné, on a baissé tout babino et comité. Donc tous les commis ça fait plaisir à trop. Merci beaucoup. Merci. Na salizoua ya dégâts. V-Force, tozo ya ndenge lobaki, osa tupoto ya to ya to nyata mabele wana to mona malili wana. To bandi da ba entraînement nango. Numéro nanga batutu bana posa ya ozo Spartacus Kalemba ya ndeko ya bino. Bobenga nga na plus 243 82 05 91 994. Na bandeli plus 243 82 05 91 994. Je vous aime beaucoup. Merci. Pardon. So kati libanga na zombongo te na fin du mois. Dorine Mabika na bosani ote, Claudine Bahati, Bohumela. Dorine Mabika, Claudine Bahati. So kati mabanga. Merci vraiment, c'est comme si ba leader vraiment bo peska ba numéro na bino, ba quand comme vraiment na suka émission na biso. Avant tout cas, bon, je tiens à remercier l'équipe technique ya Kilongo TV. Bon, on a zomo na Coco Dema. Je remercie aussi ba Onion so ba soutenir nga. Les grands réalisateurs. Ah oui. Je remercie ba Onion so ba soutenir nga. Mes big salutations à ma maman Keti Chibulenu, Espérance Musanga, Nice Balobi, moi na roi Aza Prince, na pesa ba salutations nga et pas Rodrigue Moucheni, vraiment mes salutations. Camille te na kitelo wana kwa Rodrigue. Je vous aime beaucoup. Vous avez toujours, vous s'abonnez toujours à la chaîne Abinoa Kitoko Kilongo TV. Au revoir. Naebisa kibino nini? Bo s'abonner na Kilongo TV. Nanu bilenge silite. Oyoki elengi. Waneza avant goût. S'abonner au vivre bilengi ya
Kilongo TV. Na banzi to yokani. Oya koboya Kilongo façon na ko papolela ye akolapa.